Nyonso tozomona oyo ya musuni, oyo musuni ndenge aza boye aza lisusu eloko abwaka te, poso nde kaka yango wana tobwaki, oyo atikali musuni tokolongola kaka misu na ye oyo, oyo ezali misu na ye yango biso tolongolaka yango tobwaki, mais musuni yango oyo tokosangisa yango tokotia esika moko. Sikoyo misu na yango bobwaka po wani kasi po yango eza eloko ya kolia ndenge babomaka ngombe taba baliaka na misu mutu bo sikoyo bolongola Bon, misu na ye tobwakaka mpona ebele mosusu baliaka bango na misu eh? Eza n'importe te biso sikoyo nde tosepela kolia yango te mais mingi mingi baliaka bango mpe na misu mais biso omona misu na ye esisaki mwa gout fo olongola ye mpo azala gout fo olongola misu na ye nde moto balongola misu. Ye aza lokola Thomson, aza lokola bankoba bamabata, donc mbuma oyo ya mabe oyo ezalaka lokola vert oyo epesaka bololo, babwakaka ndenge mpe tolongolaka ye lokola pancréas. Soki kolongola ye, kobwaka ye ndenge aza boye, donc aza na maladi moko te mpo ye aza nde na kati oyo nde mutu ebombaka mpe monoko na ye wana ndenge aza boye. Oyo nyonso atikali oyo tobwakaka ye te, tolongolaki mosuni ye, donc abongani na nyonso. Soki olingi ya kokalinga, ya kokalinga, soki mpe olingi olambaki mingimingi na madesu ndenge aza boye, tosali tobwaki na madesu wa mabuma ngombe yango aleki mabuma ngombe. Ndenge moto akota mata soso mabuma ngombe, nga so nakoti na zamba nazwi na nga bilia oyo fele eza bilia ya Nzambe. Ye kotombisi azali kotombisi, ye asakanaka, ye mpe azalaka place wana. Yango moni topréféra na biso tolia na biso oyo mpona formol mabuma ngombe eleki cher. Ye na madesu na mbwengi akotaka nde na madesu, ndunda, epina na legume oyo tobuki oyo eye kosala maration nango na matembe. Ndambo mosusu tokotia mpe na kati, ndambo mosusu mpe tokokalinga, tokolamba mpe ya mwamba yaka ça dépend nde. Ndenge toza boye, tokokozwa matembele oyo tobeti yango légume vert, ye tozwi ye tokalingi ye, tolie ya kokalinga lokola thomson, lokola ndakala, lokola makayabu mopanzi ndenge aza boye. Donc ye donc akotaka ne biloko ebele ebele te ya pamba. Soki omemi ye mpe na batomati banini, yo moko olingi bongo, mais mpo na ngai nazalaka nazwi ye, nasokoli ye, natie na kati baépices na ngai, litungulu na ngai, mwa pilipili kibe na ngai, mwa nguba, natie ye mafuta mbila, esili, atoki, tolie na bana. Donc bana na ngai donc bapréféraka na eloko makasi, tonyokamaka te awa na kati ya bapapa misusu bazonyokwama mpona bana kozala na 10 000 fois mama kolamba nini boye na boye. Mais biso déjà tomesana na biso na zamba na biso. Soki nazwi na nga 10 000 francs, natikeli mama, nayebi ke mama basi baza na baposa na bango, bana ako malanda lokola papa nakokota na zamba, nakozwa oyo esengeli biso mpe toluka kovivre yango. Naolamba na bule ya mabuma ngombe, okotya mpe na madesu, okosangisa ngo mpe na matembele, okotya ngo mpe ntango mosusu na nini oyo na pointi. Sikoyo na miniti yango naotya ngo kaka na matembele, mpo tala kaka mpo yango mpe na matembele ebisa matembele makasi lokola mabuma ngombe. Moto na bapesa ntuka vraimen nde naosala bo bana basepela makasi nde baolia mbembe na matembele. Mbembe na ngai nakotia yango mwa mai ya moto, matembele na kati, mpo natia matembele ebele te mpo esa mwa jus mobo ya bien. Natia mwa matembele moke, donc matembele mpe yango natia kaka moke na sokoli mpo nalamba ngo na huile na mwamba. Nakonti kozwa mabuma ngombe otiala madesu, nga sikoyo nalamba sikoyo nde mbembe natie na matembele, natie mwa huile, mwa mwamba moko moke, esa mwa jar kaka. Oyo eza matembele, napesa moto na ngai bakesomela kaka fufu sikoyo avant ya ko Nous sommes la chaîne de la promotion. Agriculture, pisciculture, élevage en action. Accompagnement pour votre réussite. Agribusiness, notre mission. On s'y invite. Fantastique Info TV. Interface de la diaspora. Pour un Congo bio, cultivons sans déboire. Tozwa mbembe, eza biloko ebima na mai, euti na loso. Mbembe yango eza bilei moko bileki ngombe na gout, sans hormone, nde oyo tobengi, babengi mbembe. Donc na place ya mabuma, na place ya mabuma ngombe, topréfère so toliaka mbembe, mpona yango nde esala biso kitoko. Tolamba yango na nguba, tokolia wana madesu, tokolia wana nyonso na ngai ngai matembele, biloko nyonso oyo tia tokolia na mbembe. Yango ozomona nde tozozwa yango, tozwa image, tozozwa mbembe. A tozozwa mbembe, omoni oyo eza mbembe. So ozwa image mbembe awutaka boye lokola awutaka na mai, na se ya mai, na loso. Omoni nde azolokota ye, azwa na base ya mai, azopase, aza lokola mbisi. Toliaki na tous les sortes ya biloko, tokolia na matembele. Ozwi ye boye na mwamba nguba. Ata ya kokalinga. Na kati na ye poso nyonso to tolongolaka yango. Oyo nalongoli poso na ye, nabwaki. Ye moyo, ye moko ye wana na kati, supa babimisi, omona ye. Ndenge aza boye. Zelo komona ye na kati. Azalaka mpenza makasi, mpenza makasi. Makasi mpona kobimisa ye, topanzaka ye nde me alasaka mpona esei. Ndenge aza boye, mosuni yeyo ozomona, oyo nyonso mpe eza mosuni. Mosuni na ye. Ndenge aza boye, donc Congolais akelelaka eloko ya kolia te. Oza na kati ya zamba. Na zamba ozomona mbembe yeyo. Oyo toza na zamba, koto oyo na masina, moto akoki kovivre. Me toza na biloko ebele. Kimia na bilia. Ozomona koto na kati ya mai, totia boye poso nyonso. Toteta yango, ozomona mbembe yo. Bilia mpenza oyo eza. Bilia yo mbembe. Soki olingi oteta ye na ndenge ya boye, okoteta ye oyo nyonso tu ye. Ye. Ndenge azobima. Ozomona nde azobima. Mosuni oyo nyonso tu eza mbembe yeyo. Mbembe ye. Yeyo na poso. Kati nabwaki. Abwaki poso. Alongoli nanga kaka mosuni oyo, oyo ezali mosuni. Oyo ndenge aza boye, oyo mafuta oyo tobwaka. Tobwakaka yango. Oyo mosuni. Mosuni. Tozomoni boye. Esili. Ah, mosuni mobimba yango oyo. Donc ye mbuma ngombe toliaki na madesu. Na biloko nyonso, matembele, ngai ngai, tout pointi nyonso, mosuni nde mabumu. Nzoto na ye na kati nde ndenge azalaka ye oyo elongwaka na si bouti komona ndenge nalongoli ye. Okelelaka te na zamba awa eloko ya kolia. Nous sommes la chaîne de la promotion. Agriculture, pisciculture, élevage en action. Accompagnement pour votre réussite. Agribusiness, notre mission. On s'y invite. Fantastique Info TV. Interface de la diaspora. Pour un Congo bio. Basi biso te, boza bandeko, eh? Priorité. Ba bandeko, boza bandeko, eh? Gestion de projet agricole. Ozwaka image ya loso. Du produit frais vers la Tala ndenge consommation. alobaka. Avec nous, chaque récolte est une victoire pour un avenir vert plein d'espoir. Fantastique Info TV. Ta mosusu ye wana. De la diaspora. Pour un Congo bio, cultivons sans déboire. Ozomona ndenge azolokota ngo. Banyokwamaka. Ah, spikaka. Lokola mosuni, biso awa biloko oyo tonyokwamaka nango te. Donc mosuni elobelaka biso eloko te na zamba Il est oyo. temps que les Congolais mangent bio. En sont au salade, Ozwaka loso mpe yango amonzaka loso. Parcours réussi avec Fantastique Info TV, le futur est ici. Le vrai changement de la RDC passera par l'agribusiness. N'oubliez pas de vous abonner-vous gratuitement. Otangola biloko oyo bateko oyo. Fantastique Info TV, interface de la diaspora. Pour un Congo bio, cultivons sans déboire. Agriculture, priorité des priorités. Priorité devient réalité, devient réalité. Réalité. Fantastique Info TV, la chaîne agro-business. Pour un Congo prospère, un grand succès. Rejoignez-nous. Masa omoni bilia. Ozatala mbili moko te. L'avenir vert de notre Ngakuna lobete kaka na malibanga tata bongo. Soki ndenge mama asala. de la RDC Ah. passera par l'agribusiness. Boboye tokende kuna, linda alinga te ezokisa bana. N'oubliez Awa tosala, totya na market, tosalisi, tobwaki. gratuitement. Masa bouger. Nasir na ebandeli bomonaki ndenge nazolakisa na ebandeli ndenge nazolakisa bino baposo me sikoyo awa eza lisusu baposo wana te ya bilia oyo nalobaki na ebandeli oyo sikoyo ekomi nde misuni oyo tu ozomona na sani oyo eza misuni mpe ti ekosila kolambama na sire bokomona image nango eza ya lokuta te ndenge ekokota mpe na monoko bokomona oyo ya minene oyo yango topasolaka yango deux fois eza lokola tozokabola tozo misuni ya mabuma ngombe ndenge yango tosalaka biloko ozomona na obwaka oyo eza lokola salite ndenge tosalaka thomson eh? matokolo ndenge tobwakaka ndenge moto soki akati soso bamisusu mpe baprefera nango baposo wana te babendaka bendaka ndenge mpe biso tolongola yango eza mosala monene ndenge mpe tolambaka kaka yango esalamaka boye ndenge tomonaki na ebandeli na zamba sikoyo tobimi sikoyo na site awa koto na biso na ndako na biso oyo yaya na biso azokamwa ndenge biso toliaka biloko oyo ndenge nazosala boye nazosala ndenge nazolongola basalite oyo etikali oyo eza mosuni oyo babengi mbembe bafrançais babengaka mosu bascago scago oyo eza mbembe toliaka yango oyo ozomona oyo mosuni na ebandeli na nsi bomonaki baposo oyo eza lokola ondenge naosala thomson naolongola matokolo basalite misuni nango nyonso tu yango nazotia yango na kati awa ye ndenge eza bongo banzete oyo ya matembele omoni nauti osala matembele mpona natokisa yango ere matembele ezobelaka kuna nazwi yango natia yango na kati etokaka lokola thomson ndenge totiaka na pondu na ndunda ndenge mpe misuni oyo ezali yango mpe ndenge eza bongo ya pamba boye kaka ndenge osokoli yango otia yango na mai etoke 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 esalami mpe liboke ya njungu okozwa yango mpe osali yango liboke ya bakasa ndenge totekaka okozwa yango mpe na bambanzi ndenge tomonaka bakotisaka bakabri eh, ndenge ezalaka bato oyo batimbela systeme ke na mwa terrasse yana biloko mama tantini na biso rosa atumbaka eza misuni te ya tige to ya dendo eza mbembe biso moko toyebi te mama kuna rose atekaka misuni batekela biso bambembe ndenge nazolongola oyo nalongoli misu salite na ye ndenge bato balongolaka mangasu ya thomson ndenge ngai mpe nazolongola na ebandeli tomonaki poso na ye ndenge nazokɔta na mai nazobimisa baposo me poso wana tobengaki ezali mbembe sikoyo ndenge esalamaka yango oyo eza lisusu mbembe te ya baposo ekomi misuni ndenge eza bongo ngai nazomona yango lokola mabuma ya ngombe bana na ngai oyo nyonso baliaka na bango yango bayebi ke papa azosala ni misuni ya ngombe na 10 heures 12 heures ndenge eza bongo nasiri deja masangu masangu yango oyo deja première prise ah, bongo eza te yango nasombi mwa ndambo oyo nasir mama tanti na biso kuna aodefisa ngai fufu mbabola makala yango oyo bake deja kosomba makala mpona totya ndenge eza boye moto eza awa nakozwa nakosala etoki eza nango eloko ebomaka te biso mpe na kala tobanda kobanga yango mais ere tofandi mwasi mwasi alesi basi tolinga ya bambunja mwasi ya mbunja nalinga ye mutu ye mutu asala nyonso tu mpo na nga nazala boye awa nde eza bongo yango ekipaka nango te yango yango ndenge eza boye natindi mwana asombelanga kaka mwa mbanguba ya 500 mafuta mbila 300 te yango ekipaka te mais préférence mingi ngai nalingaka ezalaka na mafuta ya mbila mpona mafuta ya mbila esala yango lokola basebedede. Biso bongo tobengaka yango basebedede. Esa lokola mosaka. Bana na ngai nde baza boye, baza na esengo makasi lokola bato ndenge nazosala eloko oyo, donc baza na esengo. Donc na moto azolamba mabuma ngombe na madesu, soki mbongo ezalaki nakoki kosenga balamba yango na madesu. Otokisi yango madesu, etoki etoki, otia yango ezotokaka na madesu. Ndenge eza boye naolamba na bule ya mabuma ngombe, okotya yango mpe na madesu, okosangisa yango mpe na matembele, okotya yango mpe ntango mosusu na nini oyo na pointi. Sikoyo na miniti yango naotya yango kaka na matembele, mpo tala kaka mpo yango mpe na matembele ebisa matembele makasi lokola mabuma ngombe. Moto na bapesa ntuka vraimen nde naosala bo bana basepela makasi nde baolia mbembe na matembele. Mbembe na ngai nakotia yango mwa mai ya moto, matembe na kati, mpo natia matembele ebele te mpo esa mwa ja mobo ya bien. Natia mwa matembe moke, donc matembe mpe yango natia yango kaka moke na sokoli mpo nalamba yango na huile na mwamba. Nakonti kozwa mabuma ngombe otiala madesu, nga sikoyo nalamba sikoyo nde mbembe natie na matembele, natie mwa huile mwa mwamba moko moke esa mwa jar kaka. Oyo eza matembele, napesa moto na ngai bakesomela kaka fufu. Sikoyo avant ya kolia yango fale otie mwa kwiti mo boye mpo ebima. Biloko na si nde bomoni ebandeli ndenge tozwa yango, bato bamonaki ndenge tolokota biloko moko oyo bato baboma na kati ya zamba, mais eza bilia. Ndenge bozomona nde topanza yango bongo, tozolongola misuni oyo ezalaka na kati na ye. Aza lokola koba, ye azalaka lokola nkoba, nzoto nde na kati baposo libanda, ndenge ye ezali bazali bambembe. Mbembe oyo eza mbembe, eza mpenza mbembe. Ndenge bomonaka boye misuni, ndenge bomonaka nkoba na kati ya poso. Soki omoni tolingi osimba ye boye, akotisi mutu abombami ndenge oyo mpe azalaka. Comme akotisi mutu, moye totia ye na mai ya moto ezalaka te, mpo deja tokóma nango bamaître yango. Tolingaka topasoli ye boye, tolongoli nzoto, mais topasolaki ye na kobanga mpona posone oyo ezalaka gilete, eleki gilete na mino. Ye moko yeyo ndenge abatamaka na kati nzoto na ye yeyo. Tobimisi oyo nyonso tozomona oyo ya mosuni, oyo mosuni ndenge aza boye, aza lisusu eloko abwaka te. Poso nde kaka yango wana tobwaki, oyo atikali mosuni. Tokolongola kaka misu na ye oyo, oyo ezali misu na ye, yango biso tolongolaka yango tobwaki. Me mosuni yango oyo tokosangisa yango, tokotia esika moko. Misu nango bobwaka po ani? Kasi po yango eza eloko ya kolia, ndenge babomaka ngombe, taba, baliaka na misu. Motu bosikoyo bolongola misu na ye tobwakaka mpona ebele mosusu baliaka bango na misu, eza n'importe te. Biso sikoyo nde tosepela kolia yango te, mais mingimingi baliaka bango mpe na misu. Mais biso omona misu na ye esisaki mwa goût, faut olongola ye mpo azala goût, faut olongola misu na ye nde moto balongola misu. Ye aza lokola Thomson, aza lokola bankoba bamabata, donc mbuma oyo ya mabe oyo ezalaka lokola vert, oyo epesaka bololo, babwakaka ndenge mpe tolongolaka ye. Fe kolongola ye, kobwaka ye ndenge aza boye. Donc aza na maladi moko te, mpo ye aza nde na kati oyo nde mutu ebombaka mpe monoko na ye wana. Ndenge aza boye, oyo nyonso atikali oyo tobwakaka ye te, tolongolaki mosuni ye. Donc abongani na nyonso. Soki olingi ya kokalinga, ya kokalinga, soki mpo olingi ndenge aza boye. Ndenge moto akota alimentation so mabuma ngombe, nga so nakoti na zamba, nazwi na nga bilia oyo fele, eza bilia ya Nzambe. Ye kotombisi, azali kotombisi, ye asakanaka, ye mpe azalaka place wana. Yango moni topréféra na biso tolia na biso oyo mpona formol. Mabuma ngombe eleki cher. Ye na madesu na mbwengi akotaka nde na madesu, ndunda, epina na légume oyo tobuki, oyo eye kosalama ration nango na matembe. Ndambo mosusu tokotia mpe na kati, ndambo mosusu mpe tokokalinga, tokolamba mpe ya mwamba yaka, ça dépend nde tokomona. Ndenge toza boye, tokokozwa matembele oyo tobeti yango légume vert. Ye tozwi ye, tokalingi ye. Tolie ya kokalinga lokola thomson, lokola ndakala, lokola makayabu mopanzi ndenge aza boye. Donc ye donc akotaka ne biloko ebele ebele te ya pamba. Soki omemi ye mpe na batomati banini, yo moko olingi bongo. Mais mpo na ngai nazalaka na vie, nasokoli ye, natie na kati baepice na ngai, litungulu na ngai, mwa pilipili, kibi na ngai, mwa nguba, natie ye mafuta mbila, esili atoki, tolie na bana. Donc bana na ngai donc ba préféraka na eloko makasi. Tonyokamaka te awa na kati ya bapapa misusu bazonyokwama mpo na bana. Kozala na 10 000 fois mama kolamba nini boye na boye, mais biso deja tomesana na biso na zamba na biso. Soki nazwi na nga 10 000 francs, natikeli mama, nayebi ke mama basi baza na baposa na bango, bana ko balanda lokola papa, nakokota na zamba, nakozwa oyo esengeli biso mpe toluka kovivre. Yango moni nauti koluka biloko oyo, naza sire bato oyo bakomona bakoseka oyo biloko nini. Mais soki baye esika biso tozali na Masina 1 Petro Congo na se koto ya bilanga ya ba chinois, baluki biloko oyo mpe bakomona yango. Misuni minene yango oyo. Donc ya utaka na poso oyo bozomona. Na poso oyo nde tozotuta boye, tozoluka nde tobimisa nzoto na ye, mosuni na ye wana ya kati, mpo na biso toluka ndenge ya kolia yango. Mais poso oyo ezalaka gilette, ndenge omoni tozosala boye gilette monene. Donc tosalaki na ba ndenge moko ya kobanga mpo na soki akati yo liboko, olongola na lolenge ya swaka te. Kokata liboko wana yo moko omizokisi, olongoli ye na mabe, omizokisi. Soki aza makasi yango moni topalolaki mbeli oyo aluka kotika poso oyo mpo na nzoto oyo ya ye mosuni nde yango oyo ozomona oyo nyonso tu ba mafuta ya salite ndenge bapondaka te kota soso babwakaka kota Thomson matokolo wana babwakaka ndenge biso mpe totriaka ye kote oyo tozobwaka oyo totangami mosuni totie place mosusu oyo mafuta oyo toliaka yango te yango tobwakaka ye. Donc na sir bilia oyo nyonso tu na sir tokotika ata linga moko te. Ife nyonso tu esalama oyo nyonso tu ozomona ata piasu ya moke oyo mosuni eza na kati ye nde poso oyo akangi. Soki na bino tuta ye bokomona nde mosuni akobima ndenge aza bongo. Donc mosuni yeyo oyo nyonso tu mafuta oyo nabwaki mosuni yeyo akangamaka na poso oyo. Poso bozomona oyo yango moto ekangaka mosuni yango oyo nalongoli mosuni nabwaki nanga poso wana mosuni yeyo natiki ye na chasse mosusu ye misu na ye oyo ndenge ye mpe azolongola te bongo ezolia temps. Mais nga na préfération naosala naolongolaka lisi oyo nazobwakaka naotia soki azolongola te totia yango wana toponaka yango tozolongola bamisu oyo ya bamisu te tozotia yango mopanzi ndenge aza na mbeli te ifa tiaka bongo nga nde naotetaka naolongola mbala moko. Donc ya dire ezalaka te na eloko oyo ndenge eza bo mabuma ngombe mabuma ngombe ndenge aza boye aza mabuma ngombe ndenge aza mabuma ngombe ndenge aza boye musuni oyo ndenge aza boye soki abeli aza lokola Thomson te otie kaka moto bongo mai ya moto aposo elongwe kaka nde totokisaka mabuma ngombe arumelaka na moto ndenge mpe azali soki ozotokisa ye poso azala makasi aza mpenza mabuma ngombe soki okitisi na loyenge bokolia yango te bokokoma mpenza ndenge ezalaka te na ntango bamama kala tozobundana na mosuni ba mpe soki pilipili ezali na kati ekoti moninga bitumba ebandi yango toprefera otokisi atoki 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 okomona mpenza ke ozwi moko meki yo moko sentir ke eloko na ngai elembi ye tosombaka na biso ye te ye tozwaka ye ofele na mai ndeti mbisi mais soki akomi na wenze akomi kotekama. Ndenge aza boye, tokoko bato mpe baliaka ye, totiaka ye mosusu mopiko mpe boye 2000, 3000, 5000, motu mpe azwi apesi yo mbongo. Ndenge aza kaka boye, ndenge tomonaka te batieli biso bamipiko mbisi na ba, na, ba, na, na, na ba prince eh, mbisi ya mai batie mopiko boye, o mopiko ya mai yebo, mopiko ya mbinjo. Ndenge mpe ye mpe azali mabumu ya ngombe, vrai eloko yango oyo. Donc ye mpenza na madesu nyonso tu, donc matembele oyo babengi eloko ekotaka misuni, soki botie na kati ye mpe chitunga wo, donc kidiba te. Donc na Masina awa namona na ngai ndenge ya kolongwa te na Masina awa, na préféraka makasi kovanda na commune yeah. Mpona biloko mosusu toniokwamaka nango na bacommune mosusu, mais na Masina un peu trop Congo toniokwamaka nango te. Mabele moko efutaka mai, mbisi etondi na kati, mais tozala bandako kote oyo mosusu mpe nakovanda kuna te, boye na boye. Nazomona tozaka ndenge moko, courant ezali, mai ezali, biso bango mpe kuna courant ezali, mai ezali, mais koto bilia, biso toleki bango, biso toleki bango. Bango ti bana tokoyoka kuna, tozotalaka bango na ba TV, na commune boye, boye. Biso topona na biso Zamba, biso mpenza na zamba tokelelaka te, mpona nyonso to ezali. Bino kuna bozobundanaka makofi, kokataka bato ba mikongo banini, biso kote oyo tala biloko tobundala yango mpona bana balia biloko oyo. Donc moya kokata motu lisiete ezala te, bazofinga bazoloba ai bino kuna boye na boye, me nazotala mpe boye nazoseka bango na bite. Biso awa tozanga eloko ya kolia te, nyonso tu mwana na ngai aponaka te, bana na ngai baponaka te, bango nyonso nyonso baponaka, baliaka oyo papa alia akufi te, bango mpe baliaka. Ndenge tozosala boye biliamu monene yango oyo. Mais oyo eza mbembe, bepisi yango oyo naotokisa boye mpo ntango esala to ebimisi fufu na ngwana esali mwa nini, nabwaki yango. Après ça, ntango nakobwaka yango, nasokoli yango, nasali sauce na ngai, mwa mwambe eza, mwa kibi, mwa ail, mwa litungu, mwa pilipili. Nsima nango nde nakotia fufu mpe da mwa Fredi asala bi ndenge aza bo ndenge alambi fo biloko ya pede. Ndenge tosala tobandi banda kuna na zamba na ndenge tolukaki toye nango awa, me bamisusu bakoseka toza bato ya salite, me salite te, eloko na biso tosalaka yango boye, tokisi yango nanu ndenge bomona na obalola yango ya etoki basalite wana nyonso tu. Ndenge tomonaka ke moto mosusu alingaka te poisson na ye arose yango wana zei oyo oki eza mbembe oyo tomoni te eza mbembe oyo nabandaki kosala, nazolakisa bino na image ezalaki mbembe. Tomoni sikoyo te totia yango mpo awa deja nasilisi nalambi deya fufu yango, naosokola no nzungu wana etikali mbembe nde esokwama wana ya na biso mutu azosala yango. Mwambe eza wana mafuta oyo fakula asalela wini me bakesomba mbila, mwa pilipili, mwa litungulu oyo, mwa kibi, mwa ndembi, mwa tomate ya mbuma na mwa ail. Po mingi nasalelaka yango kaka na huile, me nde eza bana mibali bayebi modele balambaka te, bati kosomba mafuta mbila. Yango nasala sauce na ngai, esala mwa kotokisa mwa ndambo, nabwaka mai na misala sauce na ngai. Ndenge balakisaki mbembe, nalakisaki bino mbembe yango, natokisi yango, natia yango na nzungu, natie sikoyo matembele na moto oyo leki na ngai ayebisa kati ya bepisi mpo ngai aza apota na mosapi. Sikoyo nde alakisaki no première partie ya mbembe yango wana. Sikoyo nazolinga matembele ekita kaka, soki matembele ekiti nde baepisi batia boye. Nsima ngo nasokola mbembe na ngai ya kitoko, nasala nini, natia. Ntango nakotia mbembe, bokomona yo mpe sala noki te matembe yango nanu ekita, mwa tomate ya mbuma, mwa ail, mwa muscade, mwa ndembi. Sikoyo eza kibi oyo, sikoyo eza mwamba. Mwamba oyo na otia yango ka mokie mpo esala mwa supu mwa kilo. Talaka mbembe ndenge ezalaka, fufu ezoleka da mopepe. Naloba oyo eza mbembe, nasangisi yango na matembele nde nalakisaki bino repas na nga. Mbembe nde nabandaki, natie mwa mwa nini, mwamba, luto yango boye, natie mwamba, mafuta mbila na matembele. Sauce na ngai natie eza mbembe. Oyo eza mbembe, natie matembele, nasangisi wana mbembe, natie mwa mwamba, mwa tomate ya mbuma, mwa kibi, mwa ai. Oyo eza pilipili, moye ya kofina yango eza te, mpo oyebi ke pilipili bafina na biloko te, kaka so biloko ebeli. Nakomi na suka yango, nazala repas na nga ebela mpo bato bayeba ndenge ya kolia yango.